Yoka frazangoa. Si je les anai no molai, gomba mokote jali, soki o mati o moni la veni. Elonge ko ki ko bomba bolingo, kasi ko bomba mawate. Ibanga ata izali kitoko, eko ki ko le kandiyama ya defona valeur te. Yo babota ki on a liki Ozala ki nan posa li belle a mama te Oui, c'est vrai Olingo na biswe vanaka Nangombo kamokote na bomengo Mwana poye babi mimino Akome kakoswa li belle a mama Jame akoswa mosapina e rosa Toti kakomiswa mi Malembe mama Si wenze te mukarame Ata ba fingi toko tata wenze Do vanda tana beton peri Vula moke koko liselanga Yama kasi keba Maria Rosa Eko boma Dunda na biso
Oza tala bango komona Yelongi ya bolingo na biso Bana babo teli biso bankoko Bango le tala tala na biso Julie Kukuna Abota Julio Nansona Maman Lobini. Les adversaires à 60 ans, il y a papa Jérôme. Les adversaires à staff, il y a Vitanez, il est organisé en go. Les ambassades au Salanaye. Et on a dit que sa papa, merci. Merci. Joyeux anniversaire, joyeux anniversaire, joyeux anniversaire,
Papa Jérôme Gaïe. C'est les aïeux. Si vous avez ce qu'on a fait, et comme il faut la dit, moi, texto. Vous avez ma bien. À combien d'années? À ça. Thank you.
tikete nambula oyo bakisi nzambe opesa mayele opesa ekwanya otambusa ye lisusu mpona bolingo na nkombo na yo mokonzi tikete obomba couple oyo okanisela mwasi na yo oyo akanisi eliye kosalela ye aniversaire nzambe pesa ye mpe mayele tia lobokolo na kati ya libota oyo otambola na bango na nkombo na yesu masiya yawe totiki ntango na maboko na yo nyonso koleka na kati na oyo esika mokonzi ezongisa lokumu kaka epa na yo oyo eza ya yo te kende mosika na nkombo na yesu oyo eza ya diskite oyo eza ya divizio ekoki koya kokotisa mobulu topusi yango mosika na nkombo na yesu masiya seigneur totiki mai masanga eloko nyonso ekomelama awa na kati na maboko no mokonzi tikete tolia tomela mpo na lokumu na nkombo na yo masanga ebongola motu te ekoma bitumba na kati na oyo esika kimia na yo nzambe esopana na kati na oyo esika tokoti na yo nzambe mpe tokobima na yo tozongisi lokumu nkembo na mboka na yo totomboli bokonzi na yo na kati na oyo esika totomboli nkombo kaka ya yo tolobi nkombo mosusu te na kati na oyo esika nzambe nkombo kaka ya yo lobokono ya so netolama mosantu ya israele netolama liziba na mai na bomoi toye kotika biloko elambami na maboko ya bato nzambe bomoi tika opyache mbongo nzambe tika opambola ozongisa esika oyo ebimi na nkombo na yesu masiya topesi yo merci parce que ozali nzambe totomboli yo lisusu na nkombo na yesu masiya nde tobondeli tolobi gloire et louange à toi seigneur jésus amen. Alors, tout s'organise par moi, comme un gamin. Sauvez par moi, ma célice. Mamado. La salle est contrôlée. Mais la monde est allée, il y a un peu de mal. Thank you.
Let's go.
Thank you.
Thank you.
Hello,
Yatina hoke,
de la français. Et on continue de la français.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Kite na kanga moko bola mwanzambe eleki bomonga na kokite kongoma awe pona bola moko usali pona bola moko usali Nakokite na fana kimya, nakokite na kanga monoko.
pola mwanzambe elekeli nga musantu nakoki te nazanga maluba akanisa kanga ata nakanisi ye te yesu na nga o nazwa na talo yaya mpona bolingo oyo namoni ye mpona bolamu oyo osali ye sujet nyonso eza nango valable soko lingi basanjola nzambe basusu basanjola ye mpona lipa basusu banetola ye mpona mbongo sujet nyonso eza nango na ntina a condition ke ozala mosantu yaya mpona bolamu oyo osali ye mpona bolamu oyo osali ye monene lokola yo papa na mokili oyo namoni te nakanisi nyonso osaleli nga nazongi pene na yo nakumiza yo e balobi na nga nabinaka lokola liboma kasi nayebi sije ya mabina na nga eza bolamu oyo osali ye eza bolamu oyo osali ye papa baka mwenga balobi na banda wapio bamituni eza mpona nini bayebi te témoignage ya motema makambo elekinga meke molimo ata moto mosusu ayeba te o motema na nga eza témoin